Afinganga, apambolanga lisusu, parce que nasali malamu na motu. Bo Nzambe amoni ke babi tosungaka bandeko na biso te malamu, mpe tosalaka na bato oyo toyebi te, mpo motu nyonso aza na pema, aa na image ya Nzambe. Nde omona boye, mosu eza Yesu ayeki omekanga siko na nde nasistaki ye. Omoi teke moko asuka so Yesu alobi ke ngai nde nakota ye na kati ya Grâce Mbizi, na ye kotante yo neti ngai nakoti na alola, mpo Yesu atikela ye biso kaka bolingo. Yango nalakisaki ye, malgré comportement na ye, malgré nyonso, ere akufeli, nazalaki na ye ntina suka. Donc nga na ya réseau sociaux te ya bakimotema mabe makasi wana. Bachinoise na nga oyo bolelelaki nga boya babakuku wana, en tout cas naza désolé, naza désolé, parce que même bamusicien oyo tofingelaka bango, bato bazalaka so touche motu moko boye, ayebi ke ya na considération ya moto wana, abengo mpenza na privé. Karine ye te, ye bolamu eza naoyeba. Basérie moko boye, vie Eliot Mondobe que je salue, basérie moko natoucha vie Elot, vie na nga la samba ti natoucha ye mpo na okotela Héritier. Mais Héritier Wata abenganga, je salue Héritier Wata, les trois, hein, les trois sixième mois na Zénith de Paris tozala. Mais Héritier Wata abenganga mpo ayebisangaki ete Karine, vie ya musicien te. Oh, vie abengi nga, vie aza marié na bana na ye, bana na ye balingaka oyo baa bachinois, chinoise bavandi boye. Yo star na bango ozobungela papa na makambo na biso ya miziki. Papa atika na ye. Ah, eza le 3 juillet, oh, le 3 juin au juillet. Ah, bolongolanga kuna na otala na fiche, botikanga, hein? Donc elakisi que même ye Sila, par considération ya ndenge tozalaki, natikala ye na kofinga Sila te. Na ebandeli na oloba oyo nga na remarka, mokili mombe eyebi ke orchestre oyo Sila asala, CBS wana, eza groupe ya théâtre te. Bato nyonso bayebi ke eza groupe ya koteka bafi. Biso nyonso toyebi. Pour preuve, moto abimisa ye video ya Michou, ye moko atémoigne na groupe asila alala 5 personnes. Donc soki bajeune fille nyonso alali, basololaka. Donc ti bandoki Hérode, toyoka ye mpe, balobi ke noir et blanc wana Michou ere bayebisi ye ke ye ndenge aza basalali 4 fille na groupe na bino. Ye alobi nga aolala nga Rode te, nga ekóma bolingo. Yango akóma eti na niveau ondima baappel vidéo, kolembula feshula kuna, azokotisa lolemo, parce que mpo na ye alingaki ekóma libala, asa atembe na baninga. Donc wana eza esu comédie te. Comédie, so olingi osala bras de fer, tokutana sikoyo na tableau, joue koleka nga na ndenge ya théâtre. So est ce que toza na pièce moko oyo biso tobimisa, tolobi ke mwana wana ajouaki, eningisi mokili, tosepeli mpe yaki azwi rôle moko boye? À part kozala rôle ya ndumba, rôle nini asalaka? Baincarnaka eloko oyo osalaka na facilité. Rôle oyo incarnaka ya kindumba, kozala makambo yango, tomoni mpe na video ti siko. Il fallait kaka ngai na ye naloba te groupe asila bajoua bien? Non, na ye nga nasali remarque na nga, na analyse na nga. Ere bamikala sila bayeba ofinga nga, ese nga naoki ofinga bamikala neti batindeki nga video lelo, Tendresse Kibinda ofinga nga. Tendresse Kibinda ana ex chinoise, ex mukala na nga. Donc so afingi nga, nga na ofinga na nga ye te, nga na ofinga nde Sila. Nga bainjustice mal placé wana epa na nga eleka te. Jamais moto afinga Belvi, bomonanga na pelisi live na ye kodefendre Belvi. Botika ye te. Soki asali makambo na ye to moto moko asepelaka neti apelisi live afinga ye, eza opinion na ye, analyse na ye. Toya réseau sociaux, moto na moto aza na makambo na ye ya kosala. Soki olali osepeli, yo mama mutu na papa mutu na réseau sociaux a bazalaka te. E Tendresse, kofinga video batindeli nga oyo ofinga loko osalaka epa Sila. Tendresse avofinga nga, eh? Sila oya poto kobeta soki na mois de mai, aoya na orchestre ne ya CBS wana. Ere oya apesa ye conseil, loba mams na age na oyo kozonga na okini te, basukolo mutiopo obota, eh? Aya oluka ne bana aya na mboka mondele, tout est possible. Omoni na place ofinganga, vandisa na osila, yebisa ye mamse omoni bomengo nyonso YouTube ofuto kindumba nyonso, biso na CBS tosaelo tozwelo mibali baopia mbongo wana na moto aotikela te. Donc ndenge oke kosala spectacle na France. En tout cas, tika batyo batiyo, Mpo nga na ofinga sa mama te, bamakolo bapapa wana te, babêtises oyelinga wana te. Mpe ivandisa Sila, loba batya ye batiyo, eza mie. Mpo ata abokoli bandumba, ata alati bijou, ata alati saka na sa mokili oyo, elo epesaka esengo koleka mwana eza te. D'accord, wana eza mpo style asepela no te, eh? Na touche wana mpenza, mpo eza eloko esalaki epasi comme ça. Aloba mpo ani Karine akomi ntina point oyo, mpo yo mukala ne oyaki ofinga mpe so ocontinue, oyebi no nga na matisa ya badegré, nakochoquer na nga mokili. Nga koto ozela nga sa makolo ya papa ya mama, nga kuna na oya te, nga na oyaka tout droit au but, aleki. Donc nyonso eya nsima na nga, oyo eza important yanga moto eswaka, mpo nga bokoki oyela nga lokola bawenze wana, nga etali nga te. Nga nayebi nde esila, ayebi nde toyebaneli ti. Nga na complexe te nde esila kosa bato ya mwasi ya mondele mpo na complexe, mpo atali na lokolo wana kongolo ozwa ye aza te. Loboko misisa, mutu moko olingo tia yango na ndako, kingo ndenge misisa vere etandami, mutu aza te. Abi nakosa kaka mondele, ti leo mondele mpe azala te, mariage ezala te, aokipe te, libre comme l'air. D'accord, tendresse. Donc Bachinois Abakouk, en tout cas naza désolé, soki omoni moyen te, longwa na yo Chinois, koma Abakouk libela. A nga nabenganaka bato naa na moto obondela te, mpo a mama na tata na nga bazala na réseaux sociaux te. Soki omoni mpasi eleki yo, mami, mpo na nini boye na sila na biso nabi kutu, eh, kotikala nde ndambu te, mobimba noke. D'accord, ok, wana pansa napesi félicitation na Linda oyo azalaka na famille libota na bacomédien na basi lelo 2026, wana nde star na nga. Na baya mibali lelo 2026, Jérémie, point barre na clôturé na mambo ya bato ya théâtre. À bon entendeur. Sikoyo naye mambo ya mbokani ya na nga jeune marié. Hey. Bozela nano nalia nano, eh? Nalia bazoka oyo bateka yango magasin moko na boxer oyo mobali ya Magali alataki. Donc na mwa boîte oyo eleki boxer wana na cher, mpo baboxer wana bateka yango 3 7 euros, mais oyo ezala so 4 euros. Donc un peu du respect pour ça. Bozwa mabe te, oyo eza champignon champomu eya champagne ya bana ya Arieta Ameli atiki, nazomelela mwana mpo bokaka bwa po ekoma omami to ya bana, eloko te awa, bana na bana. Naomela mwana. Merci Moluba. Ah, e signalé live na longoli. Ah, merci. Na ya nasala live kala na bosani. Donc naye na makambo ya na nga Moluba, tika ngai yango. Garçon oyo Moluba oyo bauti obannir, garçon oyo waka na mwasi te, olulanga lokola lipa boye. Mais tu me colles trop, messieurs, qu'est-ce qu'il y a? Andi, eh, Andi Mokonzi, prince de la Chine. Andi, ça va? Boni bavi na yo? Papa, je fais courir. Bozela lèvre nanga ekatane. Biso na Belgique malili makasi mpe faut vaseline. Bachinois, hein? Boke kos'abonner pa garçon oyo Moluba, eh? Bosabone na page na ye ya sika, parce que soki bosabone ebele, bota bavideo na ye, ezongiseli ye visibilité. Babanir ye eza risque ya métier. Nga kutu babaniranga amba combien? Ah, merci beaucoup. Nga mbala combien? Nga oyo ata ba 5e so 6e TikTok normal kaka, ya ekoma nango normal kaka, rien de nouveau, rien de spécial, normal kaka. Dieu merci. Mbokani Motema Manuela, kombo mwasi ya Manuela ti. Eh? Manuela, eh? Ndoya Manelo kitoko. Baba ndoyi, soki bakombo ekokanisi esaka, eh? Bandoya. Eh. Nabi, eh? Nati nga mpe nde naboye naobela naoba ekutuku mambo na oya te, mpo namoni yaya bali. Soki moto auti obalaka na posa kimia, apema na mwasi ne basavoure. Autaki kokanga lupango oyo yaya asalaki. Dieu merci. Mbokani babenga yango, aye na famille, abeti boye ya lokwa oyo basaleli nga wana. Batuni: toye koluka mama na papa ya bino, toluka baresponsable na yo, mpo toboyi okɔta na fenêtre yango. Toye mpo tomilakisa ke biso nde eloko basaleli mwana wana. Manuela, nazo comprendre te agitation ya makasi boye. Namoni, hey, coach légendaire, je te salue, coach. Namoni agitation ya makasi, bokomoyela biso na bavideo ya fille mosusu lokwa azaka pembe, oyo asalaka porno, oyo azalaka danseuse, o yaya na ndenge ateka pétrole, na ndenge ateka mapela, na ndenge amema basa pondu na mutu. Ye nde madame Mbokani. Omoni lelo 2026 nde toza na mois de mars. Madame Mbokani eza Manuela nde madame Mbokani. Donc soki lelo bobanzi oya kokumisela biso oye na ex, soki mama bana na Manuela ya pa match, ya leki Manuela, so aleki ye Manuela, mobali yanga avanda na ye ti mobali moto asenga divorce, ça veut dire aleki ye kaka na mokie na pembe. Manuela mpe aleki ye na pembe, na basi, na nzoto naturel. En plus Manuela ayebi chirurgie te, ayebi nde babamba litama te, nde balongolaka bouton te, ayebi kobamba mopende te, ayebi na ye kozala pine te, ndenge bapine bazalaka nyonso tozongisa mopepe. Eh? Manuela mpe aleki ye na kinaturel, aleki ye na olamba matembele. Manuela aleki ye na respect. Ye aleka Manuela na baveste, aleki na basak, aleka ye na koyebana, aleki na banzembo. Mais Manuela nde aleki ye kaka na ozala madame Mbokani. Manuela aleki ye nde kaka na ovanda na ndako ya libala, eh? Nyonso bokoya nango, yaya, soki eswaki bino te, mobali oyo ngai na ndimi to divorce abali. Ah, mpo na nga kutu esenga kutu bien natikala libre, nasala vie na nga. Mais soki nango kotikala libre te, nakomi na kolandela ntina humilie mwasi babali seke yaya omitali likolo ntina se. Soki omofuta bato ba 500 euro, bafingelo ofuleli biso Manuela lokuta mabe te. Neti nga Manuela na solo aneka belle sœur na kombo nde nakanga te. Ngai nayebi ka mwasi ya yaya. Ok, Laura Tendance, merci beaucoup. Hein? Ngai nabengaki kaka belle sœur, mwasi ya yaya. Ntina ye na kokanga kombo likolo ya jalousie, yaya. Et puis eloko esalaka mpasi, eh? Oyaki na mobali aobima na likangu moko boye, bokabwani na mobali, abali likangu yango. Oh, c'est choquant. Ebonga ata babala fille moko boyebi te, boyebi nde ezalaka. Oboyani na mobali, aki acréer fille moko boye, hey! So fille yango oyebi, osi ozwa telefone, obenga. Fille moko boye ozalaki na alliance na loboko masala oyo eh, aningisa yo. Obosanaki bayemba o, obosanaki okala ba sac à cher, obosana ba veste longue, oyebi ba longue veste olataka. Obosana na ba robe ya yo, obosana ba fantaisie nyonso, mais ozwa telefone olengi laisse mon mari nakosala mabe pembeni ya mobali na nga eh, kota suka laisse mon mari akomi madame madame lelo lisibili bweke madame lelo akomi otelengana madame wana messie te mpo normalement madame ifo azala na messie. Manuela ye wana ka nde bolobi aza eloko te, ateka malala, ateka mai, nde mwasi biso topréféré tobala oyo eloko te. Lelo bokomonisa biso o oh, Manuela olingi Dieu merci ere aza na eloko te. Ok, mwasi malamu ti na bino bolandaki intérêt lelo bomoni intérêt esili ye kie na kimi ebomakeli makasi boye ndeni yo moto ele mbongo mbongo esili bala eza esusu te ya yo oki okie te biso mpe topema ozolanda nu mosala te mibali baza ebele lakisa bango nde yo olingaka basalo wana basalo yaya abi ye te yaya abi e Manuela kaka ka nde yaya atikali na eloko te. Manuela mpe anda oluka mobali oyo aza na eloko te ma azalaka fidèle ya anda oluka mobali ya mbongo te oyebi te yo sikoyo otikala nao na bamapangu lalaka na bamapangu eh? Ozwi lipeko tie likwa tolo ya lupangu ozwi lipeko tie likwa buku ya lupangu likwa voiture lalaka nao likwa volant. Manuela olala likolo ya tolo ya Dieu merci mbokani yo olalela nao volant voiture ya cher eh? Olaleli ti okoka kokeriko Manuela olalela kaka lipeka Dieu merci mbokani oyo etikali na eloko te musu eh, pema kaka oyo kaka pema na baopemela na bazolo eh, ton mon mama eh, na vie yaya ata wana na alliance na loboko eh, soki na okufi te koperdre espoir te. Donc balekisela mobali ya Manuela temps ebi bafi bwa misu makasi eh. Ya eloko soki eza ya yo eh. Talaka Dieu merci abala abota na kobota afuta na banzembo bayemba nzoka mwasi ya vie na ye ti lelo to Bible obi vaut mieux la fin d'une chose que son commencement nde bobi mbokani asili eh, na fin ya mbokani Manuela seke ye ndaki mwasi ya destine mwasi ya vie na ye mbokani nde asambriaki koke kolokota bafimo bana baloto na elongi osukolisa bango bilongi bakata libele babamba motolu bazongisa esimbi mpe te mpo mipende wana esengaka mpe lokolo eh, oza na cheville ekomema mopende cheville te obambani ma chérie mikitsa yaya Manuela na eloko obamba te naturellement belle belle de figure belle de taille soki mpe alambi matembela azikisa bilo te Manuela oh ayebi olamba na semoule ebima mbuma te yo ya yo makasi na frite te biso toya babantu te ke okalinga frite yo ozwi na ata monsieur Charlin moko to okalingele frite monsieur Claude yango na Monaco kuna hein ba monsieur Lambert you speak English no bamoni yo te bafukamela o basenga loboko nde Dieu merci alati ya chemise ya pembe namoni na yaya azongeli kitoko e yango maboko mosusu e biso okanisaka po to ebongisaka bato yaya avandi ka inane na kini koliaka matembela Manuela namoni yaya nga mona bi yaya ozongi bogar boye yaya ozalaka nde boye yaya nanga mona nakomi na baide ya yaya nakomomona ah, Manuela oyo nzeye mpe abeti nga mosinzo to asali nga onzeye alekeli oyebeke nga nayebi eteke yaya akabongo oh te Manuela toswa en privé oyebi nga mwana namoni ya na foto nga bagum na ngai ti na suki yaya akangeli Manuela balabala ye yaya nga akanga arabe makasi ya yaya so ozongi Belgique so nakangi yo arabe yaya ondima te mpo namoni yaya akangaki arabe moko baki obalela Manuela nga bi oh donc yaya oyebi nde tolekaka lekaka na biso boye tolekaka bamibali ya bavi na biso na basi ya bavi na biso tozoleka bango nzoka mpo kaka na abongi te tala yaya libumu ebimi nzambe yaya ando avanda na Monaco a yaya likolo makasi. Yaya avandaka na Monaco, yaya loboko kingo onzeye moto aliaka te. Soki natali yaya na foto na bi yaya yango Monaco na bino yango eza ya bafoto to Monaco mpe ya oyo Monaco mpe ya mono e Nzambe. Papa, regarde. Eh, Nzambe na ngai. Papa, regarde. Eh, ngai nakokufa. Arrête moto abomisaka. Non, papa, papa. Ah? C'est papa. C'est Ti, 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 ti. Franchement, Dieu merci Mbukani, c'est quelque chose. Ma fille, so what? N'importe quoi, nga. Donc, nayebisi oh bolingo ya Zaïre de mon cœur nakosa bino te bandeko eh. Ntango namoni yaya na foto te, tosolola entre nous, boloba te ke mami oza ndoki boye. Bino mo bomoni te ke Dieu merci Mbokani oyo biso toyebi na oyo akende abala Manuela, bomoni te ke ya lokwa de Dieu merci, bomoni te ke baya mibale, boremarquer te? Oh, merci, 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 merci. Nga nayebi kaka motu so aye poto asukwami sante, nzoka nde Kinshasa matembela Manuela eyebozongisa motu boga. Yo okoka yaya na chemise ya pembe, yaya abwaki ne bakangi yaya arabe. Oh, yaya azongi siko nzele moto auti poto, nzoka ena na Kinshasa courant ekendaka na Kinshasa wana, climatiseur air mo ekati, air mo batie groupe, mais yaya azobimisa poso ya hiver nobi Manuela e maboko ya Manuela. Dieu merci Mbokani akoye monene, akomi na kitoko yango. Yaya, libala stress boma yango, koraisonner te, okoya kobimisa biso sante ya Dieu merci ya 2024. Yaya, ta libala mbongo eza, so ekimi eza te, boma yango. Tala Dieu merci ndenge azwi kimia ya vie. Toyeba Dieu merci ya kokonda, tokanisa tai na ye. Nzambe alalaka te. Ina na pamba na kini naye koretrouver ke yaya aza ne bagunanga o depuis kala, nga nayeba te. Grâce à matembela Manuela. Manuela moto akanga yaya suki, nalingi ye te. Prochainement so yaya fo akanga suki, so aza na Belgique, bengaka nga belle sœur, nakanga yaya suki. Oh yaya, elongi efongwami yaya. Donc bana Manuela babota bambokani nde eloko ezokataki. Ata obengi ngai ndumba, bana na yo na bana na ngai tata moko e. Ata ofuti mbongo bafinga Manuela, ifo oyeba bana na yo na bana Manuela tata moko e. Likombo wana nde ezobomisa ti surtout nkombo so olati yango panda bane Mbokani, omoni nkombo ekei, surtout na civil ka nde Manuela mpe aa na tai aa mpe na basi aseke civil eza somo mpo na civil kote yango ye mo. Dieu merci bandokoma, je reconnais marié mon épouse Manuela Mbokani désormais mama ye. Eh! Bato bozoya na baexplication, Mbokani ere aki na mbongo, akokaki kolinga Manuela te, alingi ere asili bagu mpe ya Manuela bongo ti. Sikoyo bino basi oyo bolobi mibali badepanselaka bino, mpo namoni okabeli mwa bato mwa ba 500 baye ye mibali badepanselaki ebo mibali yango badepensaka banda bakabwani na mboka, mibali yango badepensele ete balati ye voile. Biso mpe nde toza a biso mpe toza bato base pour toi, baninga todonkaka. Soki aza mpenza mwasi oyo bokumiseli biso mwasi ke ye mpe ya mibali badepanselaka ye, aleki Manuela. Yaya, kaka nde bakangeli Manuela lupangu elala te. Mois de mars esila te, toyoka mpe kuna yekelekele o toyoka mpe milolo epa ba voisin, un bon tonton mobali mpe apa pamba te. Fo boyela biso mpe mobali oyo aza na vie lokola Dieu merci, oyo asomba ba immeuble ezokeba 18 millions, oyo asimba ba montant. Koyela biso te tonton mwa boloko tika ya 5 batie mwa poste. Non, merci, c'est gentil, c'est gentil. Niveau te, basse classe aza te. Aza okozwa na yo prêtre moko enrode yo, mais yango ya koluka mama na tata na yo nde ozwa te. Kote Manuela olekelo ye azwi quand même mobali oyo aboyi bazala bamakangu, aboyi alalaka mwana bato na coin, apréféré na pasi na ye abimisa 1 euro na poche, apesa famille wana azwa mwana na bango. Donc arespecte, on peut respecter quelqu'un comme ça. Mobali asi asila, asi akweya, mais motema ezobete kaka bala fille moko boye na mpiaka na ye. Papa. Eh. Matiki mwasi aa na mbongo, mwasi aa na mbongo, aotula aa na de base te, lisibi libweke oyo asimbi atiki oyo azwi adi mokili yaya, mokili obanga e mokili efo kobanga ti ozomona bato oyo bayembela bango banzembo baka na basaka cher, bilamba cher, baotula. Yaya, banga. So omoni mwasi na basaki bayemba ye mituka cher, mais aa na mobali te. Mais Manuela, soi-disant fille ateka matembele, soi-disant bobenge ye danseuse, soi-disant niveau nyonso aza atelemisi prêtre. Et puis Dieu merci, mbokani avandaka na poto. Dieu merci amoni biso nyonso te. Donc biso liboso ya Dieu merci toyebi lokola banzete. So naleki liboso ya yaya, amoni nga nzete. Surtout ku mama bana, soki aleki yaya, amoni ye nzete. Yaya, attends, c'est défilé, amoni nzete kuna. Mwasi kaka Manuela na miso ya yaya yango, omoni yaya akiti ti Masasa, afuti avion. Donc biso nyonso tokóma biso banzete. Yaya, okosala mpe biso boye neti ngai eyanaka na mwa bassin na nga moko boye. Soki navandi mpe akimia, soki na concentré vitamine, yaya, ngai na fi ya bassin. Donc na bassin na ngai na mpe nzete kaka. Makambo ekomi, ça devient un peu suspect, hein? Yaya, epai yaya kuna Manuela, okoleka wapi? Manuela si akanga. Mais c'est quoi? Donc elakisi lisibi libweke silama wana. Eloko koloba na biso te, sele eloko oyo okokaki koloba na biso ekobeta motema mwa biso. Yaki koyela biso prêtre Manuela ambandano te. Bokabwani na mobali, Manuela azwi ambandano te, bo bambanda te. Baja ofuta bambongo, toyebi yo mokonzi nango. Bino bato bolingaka lokumu, yaya e batiki yo na lokumu, okoki ovanda te, okoki kovanda te, ozwa na lokumu, olie lokumu. Lelo Dieu merci, banda abali, vie na ye ekomi en danger. Bakoma ofuta bato mbongo babetaka Dieu merci masasi mpo Manuela atikala veuve. Yaya, okolinga papa mwana makasi boye, soi-disant wana ntina na ye te. Yo oza niveau moko ya likolo, yayaka niveau mwasi bayeba yango na mobali ti. Lelo Manuela akomi star, biso nyonso tozo respecte etant que belle sœur nationale, parce que mobali oyo Manuela akomi na ye ahonora drapeau na biso. Donc biso bacongolais, Dieu merci epai na biso a monument, soki oyebi te. Donc na drapeau ya mboka wana, mokolo Dieu merci tosouhaite te, mais liwe ya nzela na biso nyonso. Dieu merci aza parmi bajoueur oyo lelo atie motu na se cercueil nde baolinga yango drapeau. Aza parmi bajoueur oyo lelo atie zolo likolo na président de la République olala na matanga ya Dieu merci. Aza parmi bajoueur oyo gouvernement ekozwa na matanga ne en charge, parce que. Eservir mboka. Motoki na ye moko, eh? Mais honore mboka, honore mboka partout, place nyonso aleka, partout aleka, carrière na ye, vie na ye ezalaki mpo honore Congolais. Mais ngai na peut-être bacarrière na biso eyaka kaka tolesa bafamille, tosukaka na bacarrière na biso. Au contraire, ta mosusu tofingisana na mboka yango. Babêtises ya ngai nao tosalaka na bakindumba na biso, bamal placé, tofingisana na biso mboka yango. Sikoyo ye aza parmi bato bafingisa mboka ata mbamo te. Lokumu na lokumu, ye drapeau ya mboka likolo kuna ezopepa. Sikoyo mobali ya bongo, mwasi na ye ata atambolaka makolo ngulu epai na biso, mwasi wana azomérite barespect, mpo alala mbetu moko na monument, aolala na valeur ya mboka, d'accord, eh. Ata lelo, Dieu merci, aobeta te lelo, so abeti te mpo carrière abale yaka mokie, mais na temps nyonso abetaki, asepelisa ye biso. Toanda okota Martyr na esengo, toanda ovanda liboso ya TV, so aa na terrain, mitema na biso ekoti na congélateur malili, toyebi deya ke Dieu merci aza wana aodéfendre effectivement mpe asala yango. Lelo so yebi na Congo na biso wana baotanga trois joueurs. Ma chérie, botika badiamba na badrogue bomelaka. Dieu merci aza parmi les trois joueurs. Ka nde na Congo wana toza ata na bajoueur 200 000, mais so babi batanga 3, batanga 3 joueurs ke lokola bajoueur baleki ebele, tobimisaka ya 3, impossible. Baokonte 300, Dieu merci, impossible. Lobo oyebi histoire abale te, lobo oyebi makambo asala te, mpo bino miyibi ezalaka oye nabi e omoni na bato bayeli nga. Oh non, ndenge eza na live ekomi signalé, botapote, botapote la famille, live ekomi signalé. Namoni na bato mosusu bayeli nga o mwasi moto abandaki kokomela Mbokani, abandaki kosignele bacontrat. Mbokani ayebi otanga te, ya ebongo biso toluka Mbokani atanga mpo tosala na diplôme nini? Kosakana na ngai te, Christelle Fernandez. Nabebi na nini? Longwelanga kuna, ziana sisa na bloqué yo na WhatsApp nchor nabi, eh? Boti koseka, Christelle wana na molimo mabe. Nabi, est ce que biso toluka Mbokani ayeba otanga mpo akomela biso nini? Biso toza na mposa diplôme ya Mbokani to biso toki na mposa makolo na ye na terrain? Sikoyo ye bozoyebisangaki oyo ye moto abandaki kokomela ye, moto ando osignele ye bacontrat. Kasi loko ye ando osigne bacontrat na mayele ne, akontinue kosigne, mayele esili ye. Dieu merci, sikoyo na makolo ne aobeta bale te. Dieu merci avandi lokwa ye aza mayele, azwa no mayele wana, amisignele bacontrat, akota na terrain, totala. Ere balobaka ke Nzambe so apesi yo, Gladys Mondia, ma petite, Nzambe apesaka motu kingo, apimeli yo mayaka, akoki opesa mpe mayaka, apimeli yo kingo. Soki ye moto ando asignele mobali ne bacontrat kala, eza mpe mabe te, mpo mobali ayaki na talent, akɔtaka terrain, bacontrat ezoya, basponsor bazoya, yango ye azalaki wana mpo asigne. Siko soki mayele nde moto ebanda obetisa Dieu merci bale, Dieu merci siko azobeta bale te. Ye na mayele ne amisignele na contrat, tomona mpe basponsor baya baluke nano, eh? Na français na badiplôme na balicence oyo ye atanga, aotelengana nango ti aotelengana na licence nani ozwa ye. Bino bokanisi ya bolobaki yango mpo ye atanga classe eleka partout te. Bato nyonso babongi na mokili oyo babongi na classe te. Bato nyonso babongi na mokili oyo babongi na classe te. Kaka na Congo toza na joueur moko abetaka mpe bala awa, alobaka ku français ya mabe kutu. Nazwi Dieu merci Mbokani masepelisaka biso te. Est ce que biso toza na ntina français na ye to toza na mposa makone na terrain? Ere biso tokɔtaka terrain, toka na mposa français kuna, toka na mposa diplôme kuna, toza na mposa licence te. Biso kuna toza na mposa babi Congo eganye, toka na mposa ya Congo eganye. Donc aza zoba, aza kizengi, atanga soyi, aloba français, aloba te, ayeba kosigne contrat, ayeba te, eh? Ya important drapeau. Biso bacongolais toyebi ye etant que joueur, toyebi ye licencié te. Biso mpe toyebi ye te kazalaka français, ke alobaka français maka. So toza na mposa moto aloba français, tokende na bacampus, toke ba IEC, ti tokende ya Martyr, toke match, tokende ndembo makolo, d'accord? Donc mayele nde na bacontrat bando signe, je crois aza kaka na même maboko na ye, ape na mayele ne acontinue osigne, amisigne ye bacontrat, amizwela basponsor, mpo tomona mpe yake aa na mayele ne moto ya ndo asala mbokani, azwa bacontrat, mpo tondimaka français na ye nde ekomisi ye mbokani grand joueur. Amisignele na oye mona mayele ne, amizwela na sponsor. Donc ça veut dire que na français na ye ayaki limité, mpo na namona te mwasi oza mayele na français oki olinga illettré, se kotulaki na mayele no, mpo ere olingani na mbokani, ocomprendre ke aza illettré. Yo moto osignelaki bacontrat, ifalaki oboya ye, ti ovandaki, omemi bazemi, oboti bana. Oh yaya, seke yo mpo azoba, mwasi azoba e Yesu, mwasi azoba, aza zoba. Donc na balicence no, na bacontrat banda osignele ye aussi longtemps ebeyaki aza illettré, movandelaki, omemeli ye bazemi, ovandaki, ozosignele ye mpo otulaki na français na o, d'accord? Ye mpe naki illettré na ye, ebela mbongo na bale na makolo. Ye siko aleki yo parce que naki illettré na ye na mbongo ne alingi yo licencié, action na ndako, abotisi yo, na suka asengi yo divorce. Illettré asengi intelo divorce. Omoni kote ezoswa yo, kote ça te pique, so ozo raisonner basignature no nyonso, soit diso bandaki kosignele ye bacontrat, kota suka moto anga alali, alamuki ole yo mwasi oboya mobali, mobali moto asenga o divorce wangana, mpo bapreuve eza na bola o bapreuve na mbunju. Yoka esinga na oya na baja salite, ofinga tufi ya mama na yo, papa na yo. Dieu merci, mbokani alokwa mbwa, alokwa makako. Nga na oya na mambo wana te, yaya. Nga na oyelo lingala facile, vérité polele polele. Naa na mama na papa, bato na ofinga te, yo mpe na ofinga na ngai yo te, mais na olakisa kaka comment te bête, parce que so eti lelo bato baofinga Dieu merci na nkombo na yo, ozotapote, ozotinda balion, parce que ezosepeliso. Alors lokola manque ya respect eza bien, tokolakisa mpe ke yaya na niveau noza, soki okokaki ozwa ye mobali ya malonga, oyenga okipe esu mbokani te, oyaki na poso otinda te bafinga mwasi ne yo kutu, oyenga osepela bala mwasi moko ya mabe, ya mal réputé, ya bien te, mpo soki avandi aregretaka e mama bana nga. Mais yo nao baregrete yo te, yo yango osalaki bombanda na Manuela na niveau na yo. Yaya, tala ata banzembo babi, banzembo bayembelako ezala na bavaleur ya lupango. Manuela nao bayemba ye te, nanu babwaka ye te, ayebi libanga ndenge ezalaka te. Biso nde tokomobwaki na balive, bamisien nao babwaka ye te. Yo bayembela yo banzembo ya na bavaleur ya mapango, eh? Zala na charisme ya nati, eh? Oh. Yaya, boni kosopa Fally boye? Boni kosopa Fally mpenza? Ayembeli yo nzembo likolo nango vertige palpa likolo ya filme oyo boye, babwaka ye ata na ni maboke, ata na koral ya coin no babwaka Manuela te. Mais tala yo, machacha matikita. Différence na yo na Manuela, omoni batele réalité oyo osala, ozokumisa mbokani. Mibali mosusu na osenga mibali mosusu balinga basi na bango nde mbokani alinganga. Moi discours wana bandaki kosala mbokani mpo oyiba ye mbongo mpo olia ye. Manuela asali yango te. Manuela akoti mbokani ni eloko te, ayebisi ye: "Chéri, je t'aime comme ça, ton pied mon pied jusqu'à la gare." Mbokani atali o oh. Soit disant ngami babotoli nga nyonso, ngami nakwei na nga, natikali na elo te, bale mpe esili. Manuela alobi oui, eloko sikoyo eswi oyo okanisa ye mbokani ya otula. Yaya, yo ozosakana na moto asala kombo, eh? Et puis moto yango asala kombo, olaza ata mokuse ana mbinga, à part kozala mbinga star ya mbokani ya na place okota, moto oyebe te. Place nyonso okita na mbokani na voiture shega ya jogo star ya mboka, hey. Mbokani place nyonso akutana na Kisekedi président, otelema pie mbote. Donc na président yebi ke nde na président lelo, avant nazala président, garçon natala ye. Garçon oyo asepelisa biso, garçon oyo tosota na bandako, wow, agangisa biso, hein? Respectons les gars qui ont vécu, eloba papa chéri. Ocomprendre, eh, mbokani sikoyo aza kuna mosika makasi, eh, alikolo yo wana mobali okolinga te obala lelo okutana na président Tshisekedi, président otelema pia mobali yana mbote, azala nani, ata aza ministre, ata aza gouverneur, ayaka mwa mosala président. Mais mbokani oyo abotisa wana lelo ka nde ebala esila na ndenge akwei nde bobi atikali na elo te. Place nyonso okutana na président, président kohonorer ye, mpo tomona président ata avarise akota martyr, donc ayebi valeur abali na mboka, eh? Eh. Soki topoli tobelaka na batension, eya na bato babelaka baestomac mpo na bale, kaka mpo na bale yani, eya na bato bakufa, atiki mokili mpo kaka topoli, akoki te, ameli eloko ya mabe, akufi. Donc ma chérie, subalala, subalala, oza eloko te, lipapa. So ozalaki danger ya mwasi kitoko kaka na mobali na ye, so ozalaki danger, mobali asasenga divorce, deya bodivorsa, ifaki toyoka milolo bayo balo aussi longtemps ozotula ya Manuel aleki yo banda loti lobi déjà kaka na 2026 oyo aleki yo, mpo ye nde madame Mbokani, yo oza madame nani? Madame banzembo, madame basac, madame bavoiture ya cher, madame atikali na bomengo, madame mama bana e yaya, toyoka yango trop. Biso toluka nde nani nde madame Mbokani lelo, tomona mwasi yango aza ndenge nini. Oyo yaya akwei, oyo yayaki oluka famille ole basuka ataki makangu, tomoni mpe mwasi wana, tokumisi Nzambe, tobi te yaye wana raison ko e yaya. Esito eloko eswaka, eh. Okutani na mbanda moko soi disant oleki ye na mbongo, ye aleki yo na mopende, eh. Okutani na mbanda moko, yo engolu elongi osalisa, balongolo buto, bakato litama, ye sikoyo babota ebongo ha ya okutani na mbanda ti yo ozoki oluka libela chirurgie, bamatisa, babenda poso, ye nanu Manuel asali yifi yo mabe, eh. Yango wana otinda baboma mbokani ko. Ih. Okutani na mbanda moko, eh? Adeya na bachaîne na or na voiture na ye déjà, donc ere yo ozo mama ye te, bar ya nde likolo, bar ya likolo nde yo mbokani amema opoto alokota kuna na se na mai na Limete kuna na mai ya makelele, ye ayaka de ya poto ava mbokani. Donc okutani na mbanda moko ko kaka na oteka matembele na ye na ndenge soi-disant aza eloko te. Okutani na mbanda moko asi avanda, mobali aye kokuta ya kovanda yo na lagom mbokani, brosada mbokani yo babaye oyo mobali asengi divorce, mobali mpe akoka charge makasi te. E yaya, oye ata na lutu te, yo na kirda mbokani, eh. Sikoyo so oyebisi biso ke mpo ozalaki mwasi kitoko, yango basalelaki yo nyonso, mais ya ndeni bakati, balembi yo, balembi yo na nzela, balembi yo makambo nyonso oyo ofinga lokuta. Biso nyonso tomonani nde ozala lokola libanki, ndenge osala bachirurgie, ozochanger moke moke na miso na biso. Moto akolengo eza moto amoni yo lelo, ayebi yo te. Biso bakokodioko yaya toyebi nde bato bazalaka. Okangisi mwa 5000, okimi mbangu na Turquie. Okangisi mwa 5000, okimi mbangu na Louise to na Champs Élysées. Donc biso tokoki kolenga na biso motu te oyo azalaka na bana libela kotelema ya tolenga te. Toyebi ke babenzi-benzi, batongitongi ozolo yaya, tokotala ka avant chirurgie ya totali zolo, donc tocomprendre ke a basimbaki esili. Toyebi ke ndenge oza wana, eh, mascara kitoko ya mascara e Nzambe kolinga mwasi na butu te, masta te koza yo te, ntango mosusu kitoko na ye ya chirurgie e mame ya chirurgie ya basimbisimbi trop, okomi no épave, épave. Ata oza na sac ya cher, ata oza na baveste ya cher, ata oza na mbongo na banke yaya, topréféré tokee epa fio aza mpiaka maa naturel, michopo eza nao na libumu, libele eza nao ya bon état, mopende nano ya fraîche. Makila nyonso na nzoto sur place. Santé pe eh, matembela Kinshasa, ça se voit que ezo répondre. Mpo bino bokoma toza na maladi, bokoma kokosa oyo, il faut nakonda mpo mike omoni Kim te ya lokuta. Kim aza influenceuse, yo oza nani? Yo oza nani? Ya na mokusa olotindelaka bajournaliste balion, yaka tokoma na biso bainfluenceuse, yaka tokoma bainfluenceuse, tolakisaka basac neti nga na nga na basapato na nga bababa awa omoi nde nasala mwa plateau na nga. Yo mpe so oza na balubute no na bahermes no na bapremière qualité mpo mona lokuta mitoma na ye akosa bato asombaka Hermes wapi snap yo na magasin Hermes, nzoka mokonzi ya Chine na kobenga bato na Turquie alo salelanga première qualité. Yango na kamwanga biyaya mbongo nyonso, Dieu merci, ekee na basac. Chance mpe Nzambe alalaka te. Oyo badefi nyongo ekoma ya basac oyo ya lokuta kopi. Nzambe donc na Kongo moto amema basac asoka ma Denise Yakeo, Maria Bondo, motema papa Roy Bondo, Bernadette Masengo, oui, Kanishu mpe yaya so, yaya otiela biso basnap, eh? Tiela biso nde demdem andosa biso. En tout cas, so oke Hermès, soki oke Hermès ano ando kota ya Chine, tiela biso snap eya te, snap ayiko. Et puis mpona asukisa na dossier ya Dieu merci, nakota dossier mosusu. Naobi boye, video oyo babimisi wana ya Manuela, lokuta, eza ye te. Naobi eh? Biso nyonso tozala so video ya motakala ebimi, esalela biso basuccès na batelefone. Ebongo video yango bande ebima, tomona te, toyomona video ka r bayokangela moninga lupangu. Yaya e no bosali montage te, nano bosali te. Bino boyebi communauté oyo te. Biso tobadiselaka bato bavideo ya mitakala ke motakala no mpe ebimi, owangani bomibandeleli yo mo. Yo boyebi biso te, yo yebi communauté oyo te. Mama, tu es au courant de rien na communauté oyo. Oh yaya, esimbi te. So okanisaki osalir Manuela, osalir ye te, au contraire ofuli ye, ofuli ye. Mpo yo moto edenga nayeba na nkombo ya Manuela, nga nayebi ka belle sœur. Nga so naosola nde nayebi ka mwasi ya yaya. Nga nayebi na kaka naosa na belle sœur, natuna ata te nkombo ne nani, mpo nayebi yaya aza mobulu te. Ndenge apresentanga Karine oyo belle sœur na yo, nayebi kaka belle. Sikoyo naye komona o oh, Karine video ebimi, Karine bapublie mwasi ya na ona e yaya. Botala video wana, botala elongi ya Manuela bien. Wana nyonso babenga yango zuwa. Mwasi nyonso alinga so akaboya na mobali, mobali atula. Siko avantage ya Dieu merci, akabwana yano mpo tula te, mpo ye asouhaitela malchance te, vu que bwana bana bon, asouhaitela bonheur. Je m'excuse, ozala bien mpo esengo ne mpe bana ne bazala bien, bana ne batanga. Ye asouhaitela malheur te, azalaka ata na temps na yo te, ata ya une seconde aloba mabe no to akaniselo mabe. Ayebi ke so akaniselo mabe, bana ne banyokwama, parce que yo moto ovaa na bana. Alors ye esengo ne efo yo ozalaka bien mpo bana na ye mpe bazala bien. Mibali ya bongo baya mingi te. Mibali ebele bazala so okabwani na mwasi, okoma olukaka onuire ye. Ye sikoyo okuta pambola na yo ke liboso kutana na Macron abala yo, bana bavivre ata vie ya bana président, nde esengo na ye ke mama bana no bokabwana koma mwasi ya Macron. Tala bana. Yo bafrite nona basalade en Droit osala video. Naloba naloba te, nasakola nasakola te, mwana Nzambe awa toye matanga te, awa toye kozwa miracle. Okangi monoko okangi miracle, ofongoli monoko ofongoli miracle. Mwana Nzambe, awa toye matanga te, awa toye kozwa miracle. Okangi monoko, okangi miracle. Ofongoli monoko, ofongoli miracle. Nazomona miracle na yo. Mwana ya Nzambe, tika nga na bina. Nazosatiri moto aye na kazer ezokende. Mwana ya Nzambe, tika nga na bina. Oyebi te oyo nga nazomona mpo na yo. Balinga balinga te. 2023 oyo ata balobaki ekosila mpo na yo. Nalobi lokuta na bango. Nasakoli double double. Naloba naloba te, nasakola nasakola te. Mwana Nzambe, awa toye matanga te, awa toye kozwa miracle. Okangi monoko, okangi miracle. Ofongoli monoko, ofongoli miracle.